Bola Musa Yesu e boni bino bole mbuboye oh keba. Batake bola muka ba chef famille boni bino boza kolala bola muka. Chômage koti. Alléluia, alléluia, bana nzambe bandeko batali ya Canal CVV. Bandeko to pesana ki na biso déjà na biso la biso kitoko boye. Moi si tomanda ko ya yo. Ya solo na yebete bozali ebele. Na etando eke na bino bopusani déjà po ete ponga na biso ekoki. Nzambe apambola bino sika sokozola na biso. Ezala oyo baza na mboka bapaya, to baza na mboka RDC. To bazali partout dans le monde, moi nyonso ozolanda biso, mama musulmane, mama salitiste, mama kimbangiste, vraiment Nzambe apambola bino nyonso esika bino bozwami. Ya solo bandeko batali lelo lisusu toye. Biso masolo na biso ya ba mama ekotila te. Po lelo lisusu toye. Ya solo omoni tanto tomona émission yo, toyebaka te ke eza na bana nyonso bazolanda. Namoni awa ba fiancé na biso ya ministère, chrétien combat spirituel, ba JCC, bango bakoma lo mama, lelo ndenge nini nazomona. Omoni ba docteur Axa, azali comme ça osala bite erekoki, bazonia po bakomi bayekola, po bakota na libala, bazala vraiment complète ya solo bandeko batali lelo lisusu toye. Lolenge tokotaki koloba na maleleki, tosolaki na likambo etali kotanda mesa ya biso tomonaki na mama Eugénie Simundele o tozopesa lisusu mbote tokolemba te nalalaki kuna nalobi papa Simundele akosufri mokeka po apesa mposa apesa eke mpo na Yesu donc eza déjà momesa no akotika te lelo lisusu mama Eugénie toza na ye toujours ensemble toza kokoba baleleki totalaki na mama Eugénie ndenge mama Eugénie esipaki biso tomonaki mpe mama na biso sere na biso Lidi Muti ndenge alakisaki biso mpo ezali pratique toma ndenge tutandi mesa na biso tomoni ndenge nini mesa ya moto nyonso azwa mingi to azwa moke moto nyonso aseretrouvaki ndenge tosukisaki na mbala eleki bandeko batali bongo liboso te topesa mama ya moto ya likambo na biso lelo naleki nano kopesa mbote mingi na mama na biso invité na biso ya mikolo oyo oyo akozalaka na biso ata toza na ye mama Eugénie Simundele mama topesi yo mbote mama Jackie Wawa ya solo bandeko batali tozokoba kaka bongo tolobi na mama Eugénie ensemble tozali kocontinue lelo tozotala mama likambo na biso ezali bopeto to la propriété lelo mpe tokomona biso na kati ya émission na biso ya mwasi tonganda ko na yo tolobelaka mpona mwasi ya kategorie nyonso po moto na moto azali mwasi ya motuya na ndenge azali na esika ye azaleli na ndenge ya mozwi na ye na esika ye avandi oyo avandi na boye aza na ndenge na ye oyo avandi na lemba aza na ndenge na ye oyo aza na kiseso aza na ndenge na ye biso bato ya site toza na ndenge na biso me biso nyonso kati na Yesu mwasi oyo azolanda mateya ya boye akokoma kaka vouloir mpa mwasi ya motuya yango wana lelo tozosola mama Eugénie lelo totalaki na bopeto mama Eugénie lelo bopeto basunga biso bopeto yango tokosalaka ngo lolenge nini mama maloba eza lepana okoyebisa biso bopeto tokobandaka wapi eske bopeto nakobandaka na ndako nafandi bopeto yango nakobanda yango epai wapi mama Eugénie yebisa biso na lelo mama ya solo mama Jackie bopeto oyo tobengi propriété esengeli ebanda kati ya ndako na yo me ebima mpe ntina libanda mpona nini nalobi boye biso lero tozalaki kokola ata okokende classe biso tokotaka na baekole lokola balycée du Sacré-Cœur me okolamuka na ntongo oyebi ke oyo akombaka lopango moninga mosusu akokomba balabala moninga mosusu akosala basani mosusu akosala ndako soki boza na bino na mwana mosala te me boza na bajeune fille na bino okomona avant okende classe na 7 heures okosala ndenge wana bongo mama mpona bopeto ya ndako tobandaka na ntongo ofungoli nanu bafenetre mpo te na kati ya butu tozalaki korespire bato batangi mingi bayebi makambo ya
azote na nini bagaz carbonique ekangamaka na kati ya bafenetre ntango tokangami na butu. Oh, mama ezinga na mwana wango tazota mokipi yaza kotikaka mwandenge ngai ataso na moki na ngai nafunga bafenetre te ekozala na moloko te yozobisanake mama ifo tofungolaka fenetre mama ezi ifo tofungolaka bafenetre mpo tokomona bamama na biso baya kofungola fenetre. Bana oyo babengaka basalomo kolimbisanga kolala ti 8 heures na salon te po esengeli mama afungola fenetre po bagazi wana ebima. Makambo bagazi wana toyei kocomprendre yango ntango tobandi kotanga bana na biso basali biochimie po baza bamédecin bayebi ke na butu ntango tokangaka baporte na biso bafenetre na biso toza korespire toza kobwaka bagaz carbonique toza kobwaka azote yango wana na ntongo esengeli ofungola. Ntango yo ofungoli obimi nano na libanda okombi liboso lopango la cour de la parcelle tu balaye okoki kobima mpe libanda ya lopango nano. Oh, mama ezi libanda eza ya leta eza motofu ya kokomba omana komba libanda ya lopango mama. Leta eza yo leta ezali ngai mama ifo kokomba liboso lopango na yo po ezala propre soki bayeba ndima mpenza ke mama oyo azwaka mateya tala meme liboso lopango nde ndenge eza propre. Okomona bato bakozala batiki kwa kuna batiki kwa kuna tellement epa na propriété ezali bagarçon balinga kovanda na balabala bakoya kovanda kaka liboso lopango moko eza propre. Ya solo bandeko batali ndenge tolobaka toujours na émission na biso koyekola esilaka te. Ngai namoni te mama moko akamwa balabala ntoka balabala ezala propre. Est-ce que balabala mais il faut la comprendre chaque jour balabala lopango na ngate porte na ngesuki balabala kuna libanda na comprendre chaque jour kaka balabala libanda okoki kokomba ata 2 mètres po ele so za na ba voisin balingati moninga kuna ata kombi 2 mètres yo pe 2 mètres balabala na bino kozala pete mama esengeli okombaka biso lero tozalaki bilenge tokokomba babalabala na biso soki meme otuni bato bavandaki na kote biso tokolaki kuna na Kasavubu bayebi bien ndenge biso tokoki kokomba balabala bopeto ya balabala na bino. Ya solo bandeko batali tozoyoka moni émission na biso ya mama to mandako na ye eza émission oyo eza koloba makambo oyo etali kaka moto ya moto mpenza lolenge moto akoki kotonga ndako na ye lekolo na ye balabala na ye mpe mboka na ye mpona sosoli ke biso toomona bajeune mingi okoyoka ote nasani wana makambo ya leta ya gouvernement te lesomaka balabala oyo balabala ekomisa te gouvernement te na biso mama egeni soka te liboso ya ndako na nga moko nde esengeli nakongisa yango mpo balabala oyo biso ya kuna esika makanda mikolo eza nde mosusu wana eza balabala leta mais liboso ya ndako na nga na basite. Mama merci nde tovandi boye nzoka nde ndafuna azwaka mpomo chaque ntongo olobi ntango nakombi na cour esika na vasi lopango wana maso tofutelaka bato ebele siko banyonso bazolala kaka nakombaka kaka na bango baolala nga nakombaka kaka olobi ndeni mama mpona nga mwasi olinga komba mwasi ya motu. Mama ata bozalaka ebele okombi nano liboso ya porte na yo nsima mpe okei kokomba na balabala kwa quand même balabala ça dépend mosusu ezala mpenza molai oyo molemo kokoka te mais komba ata mwa ndenge sorti ya portail ezalaka propre. Bandeko tozokoba na mama Eugénie mama nzambe apambola yo bongo soki nasisi kokomba ndako nabimi mpe libanda bongo nasinganasa ndenge soki osilisi kokomba ndako okoti na ndako na yo soki okombi cour na yo sikoyo okoti na kati ya ndako na ndako okokomba soki osilisi kokomba okoki kotorshone omoni mama soki oza kotorshone katini ya torchon eza kaka katini ya torchon eza te ke soki olingi kosukola ozwi lisusu katini ya torchon okoti nango eza bien te okoya kozwa bainfection moko oza kocomprendre te katini ya torchon etikalaka kaka katini ya torchon. Mama Eugénie nde akanisaka ke eza nango problème te omoni nazala na bakantine mibale mosuku na bakantine mibale wana lokola nayebi kotorshone bana momoni namonaki ngo mosusu nasoleka mwa kantine moko nayebi te nde nakanisaka eza nango problème te
ke na ko kozwa pe kantine waso na sisi ko torchonner ta pesa yanga so mo to vanda ko esa lelo ko to so ka kantine wana na niki yango na tiesu mai na ko sukola la kantine ko ngeza mabete mama ichi en tout cas mami katina torchon kosalisa bango na katina nzoto te surtout katina torchon yo mama okende kosukola na nzoto eza mwa pasi soko omoni kozaka na bakatini mibale na place osalelaka bakatini kwa il faut ozala mpe na katini no ya cuisine biso le bamama bakokolisa biso katini ya cuisine eza katini ya cuisine oyo basalelaka banduni katini ya kosukola okokosukola nango bilamba ina pas de problème kwa tokomi nano na makambo teke oyo naza na machine à laver toza kobanda na mama oyo aza na se katini ya torche soko olobi ozaka na mibale omoni babourde soko osaleli bourde esili kata tango otorcho na lui okoki kobanda kosala lokola nano ozwi makoki ya kosomba katini ya torchon te katini wana gourde wana okati oti torchon na yo na kati mama kokokanga mpe bangambo ya batorchon te banini batriko na tombola bwaka eza donc friperie wana époque na biso tokobenga mama moko okuta tunanga mama friperie lisusu minika bien oyo biso tokobengaka tombola bwaka yangana tokoyoka soni kokende kosomba na tombola bwaka mais sikoyo banda bakoma kobenga ngo c'est la friperie oyoki na français échanger comme ekomi friperie yangana bajeune fille bayokaka lisusu na bajeune garçon soni te kokende kosomba mais biso ntango toyokokola oyo asombaka bilamba na tombola bwaka yango na tokokima yangana nalobi mama osombi mwa triko no moko akala otisaka ata na bourde oyo akala mpo otorchonner na ya solo mama Eugénie merci mingi po moni erreur mingi biso tosalaka mama Eugénie ezali ndenge olobi kantine ya cuisine kuna tokwesaka mingi lokola eza kantine ya plastique mwana moke soki alinga na vi ayazali mwana moke aza microbe te biso kanza mwana moke aza microbe te lokola nasukolaka ngo mwana moke akosukola ngo mpe ndunda soki asikoyo ndeko batele bozomona ke biso so tozoyekola donc c'est que maman Eugénie soki nasi nazwi so na nga kantine na nga nayebi ke kantine wana eza ya cuisine c'est eza kaka ya cuisine yango nde nakosukola ngo basani basani ntango nano ozwi makoki mingi tokokosukola nango basani okosukola nango ndunda mais soki nzambe aza komatisa mpe niveau kozala na basani no ya kosukola ndunda ya basani donc mais wana biso tozoloba nano mibandi. Merci maman Eugénie po tobaki émission oyo eza ya biso nyonso na basse classe na classe moyenne na bato baza ya kopambama oyo nzambe avisita bango nyonso ezaka malamu mais tozomona te tozokema lebaemamamesi tozomona te mwasi nyonso azali capable azali na makoki ya kobengama mwasi ya motuya vraiment mama merci ongo sikoyo nasisi ndako na nga nabongisi ndako ndenge olobi na torchonner soki naza na bakantine ya torchon te nakosomba nazwi bido na nga na kati natie mwa mai nasombi elamba na nga na friperie ya neti ekwa losumere okola mwa nini nazopambusa ndako ongo nsima soki nasisi kopambusa ndako mama Eugénie na nasuka mpe nasipona pambusa na nga ndako esili wana bongo lobi nsima nakende wapi so nasisi salon na cuisine soki cuisine eza te nasisi kaka salon na nga sikoyo nakende wapi ntango nakosilisa kosukola salon na nga sikoyo ngai nasala nakende wapi nasikola esukune oyoki ndenge nalobaki obandi na kosukola obandi na kokomba ndako otorchonner sikoyo luka mwa elamba moko boyo mpona kopangusa bameuble po ntango toyoki kokomba ndako bapoussière ntango toyoki kokomba ndako bapoussière eyeki komata na banini po soki olobi na banda liboso kopangusa bakiti ntango okoya kokomba ale bapoussière emati o yangana nalobaki obandi nano na kokomba otorchonner osentir ke ndako ekomi pepepepe otorchonner wana mama bo baza na makoki batiaka na bango mwa baproduit ine moko boyebi baproduit soki oza no na makoki te mama kaka citron baloko nano lobaki kopakola na se ya masasamba okamoli mai nango okoyoka sola citron soki oza na makoki na yo oza na biloko mingi ya kosomba awa tolingi kosala publicité te ya solo tozokobaka na mama sikoyo na epuse te bamembe na ngai
ezala ya plastique, ezala ya cuir, ezala ya elamba comme na bon meuble. Po awa mwasi nyonso aza mwasi ya motuya na pangusi ba meuble na kasi po esilisi. Siko mama Génie. Donc je suis partie de sur le pas moto ya ndako mwasi na sukola na monsala. Mama okoki kokende sukola mpe basani na yo. Soko ozalo na cuisine te ozalaka na systeme ya kobwa kaka basani na se oyo mabanda baza koya kokotisa munoko na basani te mama. Ozalaka ata na babasin nango mibale, bassin ya salite na bassin oyo oza kosukola na esika korinse. Me babitude oyo nazalaka biso oki na kati ya lopango okomona mama azosukola basani, akali basani, balambaki fufu, elalaki doki. Yo moko kaka soko omoni olobi na ndako ya ndenge oyo ata balambelinga mosuni na kolia te po basani na se bongo te. Ya solo bandeko batali tozolanda mama merci po ete nazomona ke eza ka négligence nde bangosala biso bamama mingi eza ka négligence eza kozanga te kobatenga na zangi po biloko nyonso tozoloba wana eza biloko atalo mingi te. Plastique esuli biso plastique esuli biso mama alobi nazala sali nanga mibale na invitation bana balele sa poko ozu basa kotandi na semoni ta mosusu bata koya na mosusu so koya akotia minoko c'est pas bon mama alobi to sala na biso mibale moko na mazuka to le kola na sikoni na ngote ebongo ezaka na kati ya bassin mama nazipa ngope ozipi mama ta kola kuswara to nazipi mama merci pour être bakamsu mona ta ba bata bon non bazwa zo kana na zo kona kosola na mama Génie mama na ndeko motel ngape na zo découvrir que kozala propre ezaka kozala mbongo te. Propriété na comprendre que c'est le mosusu kozape na mbongo c'est le mosusu bandeko batali tozokende kaka mama Génie sikoyo nasilisi na sikoyo basani na sikoyo nakenda parti nini osilisi mingi kosukola basani na yo tozalaka mpe na habitude ya kopangusaka basani bato mingi balingaka na bango kaka basani osukoli ekauka kaka ata banzinzi baye kobwaka bamaki na bango tozalaka na habitude na kopangusaka mpe basani na biso orange mpe yango biso quand même toza bamama moko babengi biso bafemme de valeur basi ya motuya ata oza no na bakoki mingi te me ntango yo ozoyoka mateya bamama babengi azala femme de valeur na sokoli basani na nga ifo napangusaka toza na baserviette donc friperie etondi biloko soki ezalaka na poto oti biloko na yo oklasse bien bongo baza na bakoki na bango bapangusaka tanto bana misala mutu basukolaka me ngati lelo mama na bino na torshonaka ndako nanga soki le mosusu mwana mosala alobi ke mikolo wana aza koloka nzoto malamu te na torshonaka ndako okokutanga mpe mama mpenza na beti maputa nazotorshone ndako na ngai napangusaka bakiti basani na nga moko parce que il faut yolakisa propreté na yo po te bano bavandi na yo bayeba mosala mpe mosala kitoko. Merci maman pour la batoli kitoko pour la malakisi kitoko tozokoba kaka na kolanda mpe tozomona ke ndeko moko na moko azolanda biso baekai ezokweya oyo lolanda oyo tozalaki nango croyant ke bato bazalaka propre ka batambongo bato bazalaka propre ka bato bavanda na bacommune eyebana bato bazalaka propre ka ekomona ke biso nyonso tozalaki basi ya motuya kozala mwasi ya motuya eza likama mbongo te tobaki banda ebanda ya so nazomona mama Génie azokaka koconfirme ntango toyaki na introduction tolobaki femme de valeur eza mpona valeur eza mbongo eza mayo oza nango na kati na yo soki nzambe asungi yo ato asungi moninga mosusu abandi kolamusa na biso elongo tokomi komona ke biso tokoki kozala mpasi ya motuya ya solo mama Génie sikoyo na silisi eske eloko mosusu ya kosukola so eza na ndako mama likambo wana namonaka nzete ya fufu na nzungu ya fufu baninga mosusu bazalaka ata alambaki fufu na 10 heures akosukola lisusu nzungu ya fufu na nzete ya fufu kaka na 10 heures nzete fufu epesaka nkele nzungu ya fufu epesaka nkele en tout cas yo mwasi ya motuya zwaka makanisi ya kosukolaka omwe nzete ya fufu osukoli nzungu no bien ata banini wana etikali na se otimai me onga na kangwaka fufu bolambaki banda 13 heures lokola bosukolaka basali kaka na 10 heures ti eza mpenza kitoko mingi te. En tout cas maman merci mingi po likambo wana eza defo mingi mpona mama
omona osisukola mafufu ozwi yango otubi na kati kwa nkai na kati ya mwa omona moto akozwi na mwa te atubi na wana tomoni ke sikoyo biso tozwi lite ya ete soki osisukola mafufu sukola nzete na yo longola mwa sete ya fufu wapi okotika mwa mpoti mwa mai po elemba bongo osukola yango nsima ya moyo minute moke epuis soki osukoli nzungu ya fufu mami okende kobwaka mai na balabala te bato surtout bamonake mai ya fufu basalaka na mwa passoire bapassoire eza nango moins cher na bagambela wana opase otia yango ata na kati ya plastique moko otina poubele na yo kozala na utilité ya kobwa kaka bamai ya salite oso okombaki balabala na ntongo sikoyo kaka yo mai ya salite ya basali kobwaka liboso ya porte te mama balakisa biso eza balabala leta mama soki nabwaki yango il faut obongisa mama liboso ya porte na yo obongisa lere baninga bakoya kotala oyo bayebi ke mama na biso ayokaka mateyi azali awa mama avant tokóma na toilette nga nayebaka mama Gwen ntango ayaki kotala biso awa na Kisasa mokolo moko azalaki na ndaka mama Olangi amoni salo ya mama Olangi kitoko bakiti ya kitoko asengi akende kovisite cuisine ya mama Olangi nsima mpe bakende kotika ye na toilette tomona mama wana akei atali cuisine ya mama na biso azalaki na ordre eloko na eloko place nango ata mwinde ekufi courant ekei mama ayebi ke eloko ezalaka place mama Gwen atali cuisine ya mama akoti na toilette po biso bato mwindu propreté ya toilette tolingaka mpenza tokipaka yango te esika na kotika nzongo monene ezala kaka boye me biso mama Olanga akoyebisa biso okomona soki alingi koderange papa Olangi te akokende kosambela na toilette tanto mpo koyi kolia mwa biscuit na ona kati ya toilette donc eza toilette moko edegageaka odeur moko ya bien tomona kaka mama Gwen ntango aobserve cuisine ya mama aobserve toilette ya mama alipopesaka mai na mela nakoki mpe kolia ekamwisaki biso soki nde ezalaki teste cuisine ya moto na esika motu akotaka esika kosala nzongo mike to nzembo inene yango wana mama ezala ba toilette ya bavisiteur ezala toilette oyo boza nango lopango mobimba lokola yo mwasa motuya oza wana kolanda bosoto baninga oyo ofutelaka na bango te mama akoyebisa biso ata oza na baproduit ya kitoko te ya kotia mpona kopesa solo ata petrole ata mazout okoyi kotia na toilette na yo po mbala mingi tokendeke na bisika okomona mpenzake baza bato ya bozwi me ntango koloba kaka je vais un peu me soulager maman ntango kokota na toilette mawa wana mpe faute mingi ezalaka bana na biso mibali surtout bana mibali oyo bazalaka na basalle de bain bango ntango bakendeke kosuba batalaka na bango te baza koarrose bipai nyonso basubi likolo ya balunette po omoni eloko nano bazipaka mpe na toilette tobenga yango lunette bana mibali basubelaka meme mingi bayebi teke baza na bandeko na bango ya basi lere bakoya bakovandela okomona toilette ekomi kodégage so soki oza ata na déodorant ya kotia na toilette te mama akotina biso ata bambuma sanduku mama Jackie na ngai vraiment bandeko batali esuki awa te po toza nanu na mituna mpona mama Eugénie lelo tomoni tosuki na toilette alobi toilette tosukolaka toilette ndeko molandi mama alobi ata oza toilette ya bato nyonso esi kofutelaka mais soki ozolanda mateya oyo tozopesa mpe ntango lokola makambo ezongi olandi biso na 17 moyi mokova oke koyoka mateya oyo so toyokaka okozala différence na bato mosusu bible ekuti yango moko elobi ke il y aura une différence entre ceux qui servent et ceux qui ne servent pas yo entre oyo azoyoka mateya oyo azoyoka te ezali bato toza basi ya motuya mama alobi ata kofutela lipo bato ebele ça pose pas de problème nga nakoya na citron na ngani mama alobi nakoya na mazutu na ngani toza bato ebele nakonika na miso na bino nakolakisa bino ete esengeli toilette ezala bien toilette ezala teke soki ozoyaka bamoko bato bakeper wana
bon même kozoya ça veut dire bandindi yo mwana olati kitoko papa olati kitoko nsima na yo bandindi bandeko batali émission eleki kitoko mingi mama génie faut qu'il était tozokoka mpo tozocontinue na moto etali bopeto ya ndako bopeto ya lupango na yo ya ndako na yo partout tokokema lembe mpo na lelo bandeko batali tosuki na wana tolobi ete tokomi na toilette esikali mama alobi onika yango malamu mama azosala très simplement na makambo na alobi ata mazuti ata petrole so nazala na baparfum wana tele mosu moko eza nango te ekopekisa kaka azala propre te ekobatelefono azala baparfum wana omonaka kuna na mosika non mama merci mbuma sanduku ozosunga biso mpe ata mbuma sanduku banda biso nazala doka babela yango 100 francs so 1000 francs so 100 francs yango mpe nzoka ezalaka malamu bandeko batali pardon mama bato tikalaki kaka na chambre ya bana mibali elingaki quand même nasukisa na chambre ya bana mibali soki toza na mwato yango wana tolobi mama soki tobandi yango mama olingi yango kata te mabe nde mama balingi tokata te yango wana tolobi mpo na lelo mama tosuki yango yo olingi osala bopokele libela te toza na yo tokokoba na chambre ya bana mibali na chambre ya baparent na chambre ya bapaya bandeko balandi tokomi bongo na suka lelo ya émission na biso namoni botikali na posa mingi tokokutana mbala ya nsima mama egeni toza na ye topamboli bino nyonso balandi nyonso esika bolanda biso nzambe apambola bino na mikili ya poto mpe na kati ya kongo nzambe apambola bino bisika nyonso bozolanda biso na afrika mobiba bamama nyonso ya motuya nzambe apambola bino malembe tokotonga bandako na biso tika nzambe apambola bino nde tokutani na mbala ya nsima musa yesu we boni bino bolembu boye o keba batande bolamuka bashefa famille boni bino boza kolala bolamuka chômage ekoti ndako boni bino bolembu boye